Bandeko batali na bitando bikre na dino tokutani lisusu na rendez-vous ya politique oyo ya mbela rabino bayimboka oyo baza koloba makambo etali politique ya République démocratique du Congo boyebi yango lelo na République démocratique du Congo tozali en plein pied ya processus électoral oyo kala mingi te campagne électorale ezali kobanda mais lokola tokomi nani yango wana tokolobela makambo campagne électorale te mais yango eza kopesa biso opekisite tozali na ndingiso ya korecevoir oyo nyonso batali politique oyo balobelaka yango ntango nyonso mpona totuna bango mituna oyo bango bakopesa biso biyano mpona émission ya lelo tozali kosala yango na siège ya FCD oyo ezali Front de Congolais pour la démocratie ezali parti ya mwana mboka Pierre Kanguda Mbai oyo azali autorité morale ya parti oyo toyambi moko ya bacadre ya parti oyo na kombo ya mopepe muli edi azali président ya ASBL Debout Kimbanseke pe candidat provincial na circonscription ya Kimbanseke na émission oyo na koanime yango na baconseillers na ngai mibale moko ya DTV grâce Gisasi Mbote ndeko et puis na Nadine Mayombe ya Africa TV Mbote ndeko di mopepe professeur matondi lokolo ndina expression na biso na émission na biso oyo toyambaka bakadre politique ezali moto monene na parti oyo ya ndeko Pierre Kangudia Mbai azali ministre d'État charge du budget alors toye tobeta na même masolo ya politique oyebi na République démocratique du Congo c'est déjà azwaki ndingisa pe bamoyen ya koorganiser élection na République démocratique du Congo déjà lancaki baopération na ye obosani yango te epuis ezali moko ya bakandidat me motuna liboso na ya kotuna yo ezali koyeba likanisi nini FCD aza nango na komonaka makambo ezali kokende ndenge ya élection. Merci mingi na maloba na bandeko bopesi ngai. FCD ndenge tolobe eza Front de Congolais pour la démocratie na kati ya parti na biso toza na avantage ya kozala na mokonzi oyo azali ko gérer budget ya mboka. Cela veut dire mayele pe makanisi ne nyonso atiaki après dialogue biso nyonso toyebaki gouvernement oyo bapesaki biso ezalaki na mission misato mais mission oyo ya munene oyo bato nyonso bazali kozela mission ya koorganiser baélection. Effectivement FCD na mokonzi na biso tozali tobandaki déjà kose préparer mpona maponami le peuple congolais aza mposa maponami biso FCD toza prêt mpona okenda maponami na kobanda na ye moko mokonzi na biso oyo ye mpe azali candidat député national na circonscription ya Moramba na biso nyonso bacadre oyo tolobi tokende na maponami mpo tomema souffle ya sika na Congo makanisi ya sika mpe tomema nouvelle classe politique parce que bilongi ya kala tomoni yango mingi na makanisi oyo ya kala ifo tomema makanisi oyo ya sika oyo peuple aza nango posa makambo mpe bele ezali kosomisana kaka mpona mambo ya élection oyo esalema yo oyebi ezali mambo ya machine à voter ezali makambo ya baempreinte ya bacongolais oyo azali komona baempreinte te bakende kosala enrôlement baquestion ezali ebele malgré mokonzi na bino asimbi mbongo oyo bapesaka organe oyo ezali habilité ya kosalisa baélection yesi bozalaki déjà préparé par rapport ya réunion esalemaki na Saint-City na Senco mpona baélection esalema est-ce que yo oza na elikya par rapport à baquestion wana oyo etali machine à voter oyo etali kozanga baempreinte oyo etali bamakambo ebele que élection vraiment ekosalema na RDC ekobosha tokoki kaka kokangaka bandoki te tobandi nano makambo ya machine à voter oyo biso nyonso tobenga machine à voter seni aexplike biso na façon nyonso keza machine ya impression. La preuve année, bayebi ke impression ya bulletin de vote ekozala. Na 2006, toke na maponami, na ba oyo na benga ba bulletin ba journal. Tokaki contestation esalamaki bato bakufaka na Kinshasa masasi ebetamaka. Toye na 2011, kaka na journal, moto nyonso a créé tricherie, il y a eu bourrage, biso nyonso to créaki.
tokendaki ti na cour suprême tolobi makambo mabe basali mabe batriche babourre bairne seigneur alobi bon toke na expérience mibale wana ememi kaka makelele na kokufa ya bato bon batante expérience ya sika ya machine à impression tokende nanu mpo toyoka eseni abengisi baparti politique mwa mbala ebele abengisi bakonzi nyonso na opposition na majorité bango nyonso bakendaka bakutaka na seni aexplike bango e basali bateste ya machine wana bamoni ke effectivement tokoki mpe kokende tolandi kala mingi te a archevêque asika auti koloba lobi machine a voté eza raison te epekisa bato kokende élection donc bato oyo baza na motema boboto motema bolingo ya peuple na ndenge solo toza na souci pena ya alternance esala tondima tokenda mavuma mwana mboka edi mopepe ya solo ekodeta tolo ebao baza na bolingo ya peuple estce yo mpenza okotia makanisi na yo to boza sur te kouta bosi boutaki na opposition bokatisi na ngambo ya FCC peuple yango akozala kaka derrière bino po asoutenir bino ntango okoloba ete FCC bito FCD azali prêt mpona kokende na maponami yebisa biso FCD asi aligné combien de candidats po abeta tolo na lolengo okolobela yango wana nalobi merci mingi mpona motuna mama Nadine tozalaki na opposition eza état d'esprit opposition eza elongi ya motu te eza individu yango bakobenga bino caméléon bokochange couleur caméléon eza biso te biso toza na position tozwaki au peuple ayebi toke badialogue mibale mpona kokende na maponami badialogue nyonso mibale tokendaki lelo tozokende na maponami souci ya peuple eza alternance esalama tomonaki bato batambolaki tosala élection kosifo esalama so élection esalami te kabila kosala 3 mandat te tomoni président kabila apesi abimisi moto oyo akozala candidat na compte oyo ayi et puis FCC faut toba clair FCC eza majorité présidentielle te les partis à tokomona bakandi mingi oyo bayi na kati ya gouvernement nde bayingeli na kati baloba bosolo mabe ya bandeko na biso nyonso ya bapolitike bapapa na biso bave na biso nyonso balingi koloba bosolo te à partir le 31 décembre bango nyonso basignaka accord à Saint-Sylvain opposition kufaki majorité kufaki tozalaki lelo tokende na gouvernement ya union nationale tokende na kati ya gouvernement union nationale ba plateforme électorale esalami FCC eza plateforme électorale esangisi bandeko nyonso baa na souci ya Congo problème eza te aza politique aza po baza bapoliticien bazwi baindividu politicien bazwi baministre te bazwi baindividu politicien nde est-ce que moto akokamba nape soki moto aza ADG banome kuna na équipe wana comme ADG te ministre oyo banome effectivement aza coordonnateur chargé ya nini na bafonctionnaire na baagent à l'état batie wana mpona nini mpo bayebi ke lelo fonctionnaire à l'état azwi valeur bandaka yango dia azwi budget kende kotuna tambola moto congolais oyo moto ya malamu tambola na administration bakoyebisa yo bandaka yango papa kango dia azwa budget base retrouver na makambo malgré ata se retrouver à 100% te mais il y a un pas oyo esalami ya malonga c'est yango bapesi coordination ya makambo etali bafonctionnaire mpe baagent à l'état kuna akei comme Kangoudi ya Mbayi politicien comme ministre ya budget te il faut tosala bapart des choses mais lokola ozoloba makambo ya bafonctionnaire de l'état base retrouver depuis ndeko Kangoudi ya Mbayi azwi budget ya l'état bafonctionnaire yango bino boza kobetela tolo base retrouver na nini na salaire à 100 000 francs fonctionnaire mon côté à l'état aura salaire à 100 000 francs na émission maboy tokoki on dévoiler te na TV ba salaire bandako bato mabala kuna moi ça binga na monaka oyo nzoke bimaka boy mais en âme et conscience agent nyonso administration place à Zayebi qui effectivement il y a une grande amélioration.
ndeko Denis Eli Mupepe tozongi kaka na mamotali processus électoral po tozali kolobela yango otalaki seni na mikolo eleki bazwi dotation ya gouvernement na oyo etali matériel oyo etali oyo kotinda bamatériel ekende na bafin fond ya mboka pour élection esalema seni totuni yo motuna seni alobi oyo nyonso gouvernement apesi ekoki alors bino na niveau ya FCD comment na gouvernement esali boye mpe bandeko ya ngambo wana mosusu baza kodute kaka na faisabilité ya élection yo mpo na yo président de Kimbanze kolobi awa nazoloba comme politicien comme président de Kimbanze kena ndute ato un aspect ya FCD comme coordonnateur ya FCD na Tchamba nazoloba gouvernement sali par na ye gouvernement lobaki akoautofinancer processus électoral ye moko apesi ba matériel ngana kamwaka pona nini mutu so asali ne fisque ata 5 kolo 6 obetele na maboko ta sali fort à 7/10 yo lingi kaka te il faut que ça 10/10 10/10 c'est impossible lelo mutu akosa 100% mokeza kaka nzambe basali ce qui est important gouvernement a réalisé quand même promesse ou apesa ki na seni yako financer processus électoral il y a doté seni na ba matériel na ba moyen logistique à sali yango nango to ko beta ta maboko te to bana ko critiquer. Bonjour ndeko Edi Mupepe. En tout cas question nanga ya liboso zali boye ko postuler na provincial na commune ya Kimbanze ke objectif nini o komema soki bana Kimbanze ke o bazosala confiance na ponio en tant que député provincial na bango soki obini objectif na yo pour na Kimbanze ke ezani déjà pour na biso commune ya Kimbanze ke za mboka wa na biso lobe na ngo village ngamo na mibenga na villageois les reculés de Kimbanze pour na mona Kimbanze ke moi na mokali et je suis fier de l'être commune na biso ya Kimbanze ke za commune c'est la commune la plus négligée de toutes les communes de la ville de Kinshasa. Mais c'est la commune la plus sollicitée dans le moment de l'élection. Yango moni to lancer slogan moto benga to bi Kimbanze geza fuluté pour le kutaba salité mususu ya bana. Commune oya biso eza commune moko biso benga commune verte. Cela veut dire ezana ba esika espace oyo to ko sala moi makambo mais lokola commune yango babwakisaka yango bakipa yango mingi te tobaki déjà bana Kimbanze oyo asolo bayebi Edi Mupepe abundaka mpona commune na ye ngai naza fier nazalaka fier ya kozala mwana Kimbanze mpe souci na ngai ezalaka Kimbanze il faut changer il faut que Kimbanze mpe bakoma obeta lisolo nde babetaka bacommune mosusu ekomi non en tout cas na Kimbanze toboya ezala kaka oyo bayelaka biso na tv oyo na Kimbanze toyokaki babomaki basala ekolona mais na Kimbanze eza mpe na bato oyo baza na makanisi ya malamu mpona intérêt ya commune na bango mpona kopusa commune ekeye liboso toza na souci ya développement toza na baprojet ebele eza déjà na bamwa moke oyo tozwaka tomekaki déjà kocréer quelques initiatives oyo tosalaka déjà tocréa asbel na komwa debu Kimbanze po esangisa baintelligence nyonso ya commune ya Kimbanze et la majorité ya bato oyo toza na bango na commune tosangisa mayele na asbel oyo toza tocréa déjà na kati ya asbel debu Kimbanze toza na bainitiative ya encadrement ya bajeune fille mère tocréa bacentre ya formation ya coupe couture en esthétique dernièrement totopesa formation en auto-école mpona bajeune e makanisi eza mo ebele ya mikolo ezoya ya kosala plus koleka wana pourquoi pas kocréer même biloko oyo eza ya biso moko avec nos ressources propres nos cotisations mpona commune na biso surtout esprit na biso eza mingi mpona assainissement ya commune na biso tobetana lisolo ya route mokali en tout cas degré route mokali wana ebebelaki tookaki na baekandeli te ke ndeko Edi Mupepe akotisi balettre na hôtel de ville mpo basala nzela wana betana lisolo nango osalaki yango ndenge nini ebandaki ndenge nini lisolo wana mpo route wana ekoma lelo soki ozoleka embouteillage eza te mai ekotelema te route mokali ekomi vraiment impeccable. Oui, tosengaka merci na Nzambe e tosengi mpe merci na
gouverneur à ville André Kimbuta malbe na biso tonga kosenga merci karaté tonga pe ka ko critiquer to sengi merci pour bayokaki biso merci na excellence Thomas Louaka et merci na premier ministre Binoti Balé surtout na président autorité morale na biso Pierre Kangodia o aidaki biso na koluka moyen kokota en contact na bakonzi wana pour na ko plaider pour na cause ya route mokale. Effectivement les agis moi passé mais to bundaki et to zaka réussi à 2 reprises et pas autorité urbaine ya ville ou gouverneur à ville yekuta pesa na ba regret habito kotaka déjà tracteur kuna me botumbaka ngo siko to zo tracteur susu wapi il faut nini mais batumbaka yo yebi na kanda le 19 wana ma solo le 19 janvier 2015 wenga na zongi sala ma na bi papa so mona sumbelo na loboko kata loboko te po mona sumbi abiki OK et to bunda ki to yo occupé na niveau budget les ana ba financement mo zo sala ma pona ba route secondaire to chaki moi pression côté à mon konziwa ya biso et à l'ouga ndenge okutanisa biso pe tokutana ba konziwana to monaka bango to solana bango ba image pe ezali et puis ba pesa biso réponse qui effectivement to kokota makambo na route mokali ba kosala nzela et jour na kutana na ba mama ki mbantseke ba image za na biso bango date boye bako banda misala ya nzela mokali ya mikolo na bana pe nzela lelo tozana nzela mokali to sengi merci eza ya liboso mais nzela ezaka mokali te mikondo nzoko pona okende buma nzela pe beba to sa su makasi to cha pression nzela na pe esa masokeke ba pesi biso chance to koma na niveau tozwa bokonzi yango parce que bokonzi ya solo ya province eza ba député provinciaux bango nde bakonzi ya solo parce que bango nde badecidaka na sort ya ville osala eza ebele na Kinshasa o bafundu basalite en tout cas pour ça l'effort mosala eza makasi mais ana bolingo soki bato baza na bolingo ya solo mosala ekosala. Ok, merci beaucoup ndeko postulé na parti ya FCD na kati ya parti ya FCD toyebi ke eza na kati ya majorité présidentielle mboka na biso tolobaka mingi ke République démocratique du Congo eza na démocratie bato ebele bazoleka na TV candidat député moko alekaki na TV ya majorité azalaki na opposition akomaki mpe na majorité alekaki na baetando eke en tout cas tobombi nkombo na ye mpo na baraison personnelle toza na baarticle oyo ya constitution mboka na biso olobaki soki président de la république asengage ndenge seni azwi candidat président de la république seni andimi tozwa CV na ye seni andimi ke apostule lokola candidat président de la république aza na droit akopesa ye 25 militaire oyo akotambola na bango mpona sécurité na ye tozomona ngo kaka mingi epa bato ya majorité bato ya majorité mpona nini bato ya FCC kote ya ndeko Emmanuel Ramazan Shadar ye nde aza na bapolisier wana kote ya ndeko Mokia kote ya bandeko mosusu tozomona bango baza na bapolisier wana te. Puis deuxièmement tokutaki komona meeting ya FCC esalemaki na stade Tata Raphaël tomonaki bakabolaki mbongo lisolo eza ya kobomba te bapreve ezali bakabolaki mbongo maponami oyo ekoleka na mbongo to bozokende na maponami mpo bato bapona bino lobi bosalela bango mpe quelque chose mpo soki bolobi mbongo moto aza na mbongo akolesa Kongo mobimba aza te. Tozomona mwa parti pris wana ezali kote ya bato ya FCC na kote ya bato opposition bango kaka bato baza na bamilitaire kote mosusu bamilitaire baza te. Yo kokoloba nini mpona question olobi FCD toza na majorité fo na recadre non FCD etikala kozala na majorité présidentielle te. FCD eza na regroupement oyo babengi regroupement de 18 octobre G18 eza bamembre signataire ya accord ya le 18 octobre na cité de l'Union africaine. FCD eza na kati ya G18 eza membre ya FCC eza parmi bato mpe bacréé FCC. Donc par là je vais dire quoi MP FCC eza te majorité présidentielle te eza na bato oyo bazalaki na majorité kala na bato baza basignataire ya baaccord ya Sencona
Il y a Saint-Sylvestre, il y a 18 octobre, Sangani va créer une plateforme électorale, comme il y a FCC. Nous devons faire, il faut tout ça la part des choses. Donc, FCD dans la majorité présidentielle, FCC est un regroupement, plateforme, il y a un regroupement et belé. Au lobby, pour na seni d'abord na habité soki seni muto fa pesa ba police c'est pas seni azala ba soldat ta opesa muto fa pesa ba police za ministère ya intérieur au ministre soki tolandeli ndeko Shadari azala ministre intérieur honoraire n'est-ce pas donc cela veut dire azape na bagarde oya azala na bango c'est un député national. Les députés nationaux, la garde du corps, la police, cela veut dire quoi? Ndeko Shadari, les policiers, il y a qui député, comme ministre honoraire. Sikoyo, ngana landaki dernièrement ministre intérieur à Utukoloba partir se passe semaine qui prévu à partir de mardi Mbappé ça bato nyoso ba candidat présent nyoso ba 25 policiers na bango pour la sécurité mais towe la paix sécurité aux ala bango so 25 policiers pour la vraie sécurité c'est Dieu moi na mboka di mupepe sécurité ngoyo koloba est-ce que vous allez sur nango pour totanga kombo yi candidat président moko na kati ya république moi na mboka ifoku o to mona ki déjà ko kati ya Brazzaville kaka police na biso nde empêcha ki donc mon esusu akoti na kati ya église pour akende koteya ba pekisi epe susu akende koteya nde muto bongo pour tout atoloke botieli sécurité. Nakoko répondre à la question na malonga te po nasala na ministère intérieur te naza ministre intérieur te na ebité pour la nini soki ba pesi to ba pesité yango fo kondima bandeko ba journaliste ndenge ba koloba ke spécialement na moi kamoko boye to na moi bato moko boye kasi ba mosusu bazo bénéficier nango te parce que là le quoi notre monité ngalo na monité moi pena na pesa yano exact eza maeleka ki na etandeke to mona ki mwana mboka ifoku ako se plaindre akoki ko kata Brazzaville te to moni susu ako se plaindre il fallait te ya na église akoki ko te ya te muto ba pesi 25 policiers yo ndimi yango toyebi makambo wana ndenge salamaka nakobeta mozindo makambo wana te toyebi nde makambo wana esalamaka eza mpona moto alingi amisala vedette eya moto mpe alingi asala mwa bise soki mwa base il faut créer babiloko toyebi makambo wana esalamaka esesalama bapoliticien ebele na mboka na biso bazalaka bachampion ya makambo wana mais soki eza ya solo en tout cas na osenga na bakonzi oyo ya intérieur po basimbi sécurité bameka kobongisa kote wana uta na makambo oyo ya ba meeting ya ba marche oyo na yebi mwa mingi ezala na ngambo lobi opposition ba pesi mongo te lokuta moi appui au transport ba pesa appui au transport moto aye na moi 2000 na mo ya poche pas comment mais ba golo bon le roi yaki moi moi toza quand même ba bantu toza ba bantu ezate mutu aye fika mo ezaki makasi so pese moi ma ezali sumute po bango nyonso basala kangu ezali sumute moi appui au transport ezali problème te pourquoi ceux qui na gauche ba pese ezali problème te ceux qui droite a pese komi po a pese non ata pona bongo ndeko Edi Mupepe candidat député provincial na Kimbantseke na zungi kaka na Kimbantseke oyo zali candidat Kimbantseke mboka munene etondi makambo ebele makambo lié na sécurité makambo lié na social tokola mokao bakati moto bazongi boye mais mpona nika yo moko oza kobeta tolo Kimbantseke eza munene oza komona comment est-ce que ozali kosi prendre mpona combat oyo eza kozela olobi mpona kofaire développer Kimbantseke ezobetela tolo lelo oui yango wana balobaka il faut komeka mozindo faut komeka mosapela mozindo po oyeba grandeur na yo effectivement commune ya Kimbantseke eza monene avec 48 quartiers plus 1 ekomi 49 quartiers po bamisu bakanda mosu mpe baya Kimbantseke bayebi te napesi bango matière eza na 40 Kimbantseke eza na 48 quartiers plus 1 bato baza ekomi 49 bazwa babinga bapape bakoma baza nolosoka recensement bayeba baquartier eza na 4 axes axe Mikondo axe Kingasani axe Mokali axe Cimetière. Merci pour na enseignement wana ndeko Edi Mupepe question na ngeza bo motuna na ngeza bo
ba problème nini eza lié na social au-delà ya oyo bino bozali ko faire face na yango o bozali ko faire face pour trouver la solution ba problème nini oyo moni o ezali ba problème phare o ezali ko toucher développement ya Kimbanzeke eza surtout makambo ya lotili kina mai parce que soki na Kimbanzeke eza ba place mosusu neti so komi na ba quartier neti Sakombi bien na Singainga ou bien na Kimfuto bien na Mpanga o kanisa ti lelo za na mboka eza normal te mais eza ville ya Kinshasa et na tuna bakonzi est-ce que bakomaka to bakomaka te par exemple ba place mosusu na Kimbanzeke ata moto mo ozo eza lisusu foka makonzi et toyebi ba place wana souci na biso eza en tout cas il faut des enclavements et salama la commune na biso ya Kimbanzeke et sur le plan social bato babunda batela biso makambo ya lotiliki pena ya mai ezakaka il faut kaka régie des hôtels ba côté toza kuna ezape na ba place ba kosela biso ba forage ya malamu ba mai ya source ezalaka na se mai ekobenda mai ba forage moderne eza ekokabola na ba robinet na bandako amakanisi nyonso toza nango totala soki nzambe asungi eke tokomi eza parmi biloko oyo ya liboso tokobetela sete oyo tokobeta marto mpo ete basolution na réseau ya solo mwana mboka edi mopepe outi kolimbola ke Kimbanzeke makambo mingi makotungisa ngo ezali mai mpe courant kasi mwana mboka edi mopepe bastratégie nini oyo kosala pour battre campagne yango pour Kimbanzeke kande to koloba eza vaste na lopoto eyimokete pe eza pe na bateta minene basi bakoti kuna bokobunda mpenza bitumba eza makasi bastratégie ezali nini est-ce que tokoki mpe koyeba est-ce que mwana mboka si amibongisi mpo le 22 déjà ekopusana osi obongisi mpe déjà équipe ya campagne mpona kokanga mpena Kimbanzeke na lolenge oyo olingi oui biso bana Kimbanzeke équipe ya campagne aussi ebongisama mais stratégie olobi yo stratégie moto adevoilaka stratégie na ye na miso ya bato te mpo mwana bamisusu bafongo miso baotala babia ebele bayebi edi mopepe lokwa bayokika edi mopepe ye wana donc tofonga misusu bafongo bazwi babikina bapapie baozi mwana mboka edi mopepe population ekotala yo bana Kimbanzeke bakotala yo bamisusu mpe ero bakoloba toyebi ye kuna te bamisusu mpe bakoloba balobaka kaka boye bayaka mpe bakendaka kutu banzembo ekobima deja tokovote lisusu yo kocontredire yango te pesa bastratégie bana mboka bayeba tokopusana le 22 eza mosika te vraiment campagne ezobanda le 22 toza prêt pour la campagne déjà biso tomibongisi déjà pour la campagne les stratégies tokoloba te po eza stratégie na boyi napesa matière na bamosusu baa nango te mais bango mpe bamibongisa grande tête soki nini ozoloba na grande tête aza te grande tête ya solo eza oyo ayebi mpasi ya population oyo avandaka na bango à tout moment oyo bayebi na ngonga nini tokomona ye place nini tokozwela ye ye wana nde grande tête oyo bakoya na otanga kombo te ya motu te naza agent ya marketing na bango te mais bayeba ke bazoya na terrain oyo eza trop glissant. Merci beaucoup ndeko edi mopepe motuna nanga mosusu ezali boye na kati ya FCD côté députation provinciale vous postulez combien de personnes côté ya national P vous postulez combien de personnes provincial et puis national na niveau ya FCD en tout cas toza parti botami dans to c'est inanité mais effort salami to aligner ba candidats nationaux et provinciaux na étendue à République démocratique du Congo mobile. Boye baké FCD to aligner ba candidats députés nationaux et provinciaux na étendue à République démocratique du Congo mobile. Na Kinshasa tozali na Congo central na Kwilu Kwango partout tozali. Même pas une année mais Sophie Bongo ba député national et provincial na kati ya République démocratique du Congo est-ce que vous êtes sûr que beaucoup longa na maponami o ba voter bino oyebi aigle ça toujours likolo aigle apumbwaka likolo
toza na moins d'une année mais musala tosali eza musala ya makasi ya ba parti ebele oyo esali ba 10 ans 15 ans ba parti ebele ba parti d'abord toutaki quelque part d'abord toutaki quelque part ngana utaki ko installer comité ya Kikwiti comité ya Kikwiti tozali na tokobanga ndeni po toza batu oyo toza na terrain bandakala toza bateau tozaki quelque part tokabwani po tobanda kotambola esu makanisi ndenge moko te toye et vago baza na FCD eza bateau oyo baza déjà bamesala na mosala bayebaki et puis surtout tozalaki na défi ya korelever po bato nyonso bandota babi Pierre Kangoudia ce n'est pas un politicien, c'est un technocrate. Maso bana gobeta wana za technocrate ça ko koka ko bimisa parti ko gérer parti ko koka mais Pierre Kangoudia mbaya bimisi parti politique to sala sortie officielle pour akoba bimisa parti politique biso bimisa parti politique batunde basenga autorité morale na biso balobi oza mobali sala parti na e barajo ngo zara le 12 janvier tozalaka matutaka matanga moko na lemba na mokonzi babi oza mobali meka ekosimba e tosangisi makanisi totie mayele tolobi bon toa mibali il faut tolelaka te tosala sikoyo mosala tosali FCD tosala sortie officielle ya FCD le 28 avril 2018 baimage eza bato nyonso bamona bato bagangi babi non ezeloko bandaka kose prépare bandakala tobandi oyo tokotala bango ese ezaka na Kinshasa bakoka na kita Kikwiti tokita wana ndeko bienvenu Kindutu oyo aza candidat na biso na niveau ya Kikwiti na pese moto epasi azali toinstalla comité ya Kikwiti dega toye na Kwango soko bandi bana po Kwango totika ndeko Ambroise aza pe candidat na biso député national na Kwango na ndeko na biso Joe Tatakala Moyo na lisungi na bango toimplanta toinstalla comité à Kwango toinstalla comité à Kenge ezala terrible na Congo central ndeko John Mavuzi aza pe elenge aza toinstalla c'est terrible na Katanga tokomona ba Mike Kongolo bazali toza ebele soki na Mbujimai n'en parlons pas toza ba mama Tete Tumba basali musa kananga toza la autre bena animal politique na 8 mois Clément Mbombo asali musala makasi kuna na Kinshasa so de na kalamu na profiter pe na loba samedi oyo toza na sortie officielle ya plateforme na biso ya ba jeune femme politique asi bomoni ba banderole na soutenir bango déjà bango baza ba aigle netinga benga ba aigle du FCD ndeko Yasmine onya docteur ye nde akangi kalamu bapesi bana kalamu bakomo benge la dernière cartouche epi dernière cartouche licence ya suka oyo ya espoir bato batikali nango donc siko kalamu babi licence ya suka etikali eza ye toye na limité toza na oyo tobengi mama Chimène Mbombo Kangoudia la femme des vulnérables la mère des vulnérables donc omonake eza bajeune oyo bamipesi toza na souci na biso eza babeta pe lisolo que effectivement il y a des gens oyo baleki na commune boye tovotaka bango tala basali boye tomoni bilembo souci na biso eza bilembo parce que carrière eza molai avenir eza koreserve biso makambo ebele donc FCD un jeune parti avec cadre avec plein d'ambition donc tozokende maponami oyo po toperdre te tozokende maponami po togagner. Ok, merci beaucoup ndeko Edi Mupepe tobetana lisolo oyo ya ASDEL Debout Kimbanseke ozali président ya ASDEL Debout Kimbanseke pourquoi ozoko se focaliser kaka na côté ya mokali Kimbanseke eza monene Kimbanseke eza kaka mokali te mais nazomona o mingi ezala ba initiative na yo ozolobela awa ba salon de coiffure banzela ba route mokali wana ezalaki bongo na bokasi na yo nde okomaki lettre ekendaki tina hôtel de ville mais toyebi ke Kimbanseke eza monene oza kose focaliser kaka côté moko mpo oyo oza kaka mona quartier mokali to mpe mpona nini non eza mpo naza mwana mokali te effectivement Kimbanseke eza monene eza na 49 quartiers plus 4 axes ASDEL Debout Kimbanseke na toutes les axes eza na bacoordination nango
na coordination Mikondo toza na coordination na Kingasani toza na coordination na Mokali toza na coordination na niveau ya cimetière toza na coordination ya Mikondo ekambami na mama Madonga Mayama na coordination ya Kingasani axe Kingasani ekambami na ndeko Josué Kikuni na Mokali ekambami na ndeko Falon mama na biso tobengaka mama Falon na cimetière ekambami na mama Falon mosusu tobengaka kombo ya Falon Lukusa na se focaliser kaka na Mokali te toza partout na Mikondo centre ya formation esthétique ekupe couture peza kuna tozobunda soki tozwi mwa makoki na kote ya cimetière toyeba ndenge tokosala mefiske usine ya mai oyo au pire peut permettre ke bandeko na biso bazangi eloko kosala bazwa mwa ya kosala na Kingasani ya suka toza deya na makanisi bientôt bamisala ndenge banokendele ekoma na suka tolanse boulangerie ya monene donc eza Mokali kaka te totie baaxe nyonso ya Kimbantseke susi na biso eza Kimbantseke mobimba e tosengaka toujours na kati ya debu Kimbantseke bato nyonso bana makanisi mosusu mpo biso moko tokoki te makanisi ya bato mosusu mo mayele ya bato mosusu eyesangani ebakisi esala biso ebakisa 1 plus esala biso malamu ya solo debu Kimbantseke eza na olobi osi osali baaxe ebele si opandi bacoordination bisika nyonso kasi mwana mboka edi mopepe ena tuna motuna moko bato bakotala oyo na ngongo bakoloba yango debu Kimbantseke yango création yango esalami kaka mpo na baélection mpo mwana mboka edi mopepe ayeba na mpenza na Kimbantseke mpo azali candidat na députation provinciale na kati ya commune wana to ezali ONG ou soit Asbel oyo ekocontinue ekovandisa mpe masolo mpo bana Kimbantseke lobi basi retrouver. Oui, Asbel debu Kimbantseke eza association tosali Asbel eza différent na fondation pour fondation soki fondation edi mopepe elingi ezala mabe mingi mpo soki edi mopepe azali soki fondation esali nini ekufi mais yango eza association totie naza président oui naza visionnaire ya eloko mais naza na manda moko na kolongwaka président mosusu akoya na otikala administrateur na Asbel debu Kimbantseke esalama mpona maponami te Asbel debu Kimbantseke eza mokolo ya FCD donc esalama avant même makambo ya maponami tosalaki yango tosangana na lisungi ya koyeba makanisi tosangisa ndenge nini tokoki kotombola commune oyo ya biso maponami ekokutana na Asbel debu Kimbantseke ebandeko nde balobi no lokola yo nde osimbi vision na biso ya développement ya commune il faut pe otia mutu tokende place ba décision ezwamaka mpona makanisi toza nango ya malamu so ileo nakomi ata gouverneur ya ville ya Kinshasa oyo nyonso naza nango sina kofongola na obimisa yango mpona développement ya commune ya Kimbantseke wana ezala kutu lisusu Kimbantseke te ekoma Kinshasa mobimba il faut ezwa changement ya solo mpona développement ya commune ya Kimbantseke kasi mwana mboka mwa curiosité mpo lelo tokomona soki si omoni mwa motu moko ebimi na libota esali Asbel okomona nsima nyonso wana kuna leki wana kuna cousin to wana kuna cousine to oyeba Asbel debu Kimbantseke eske ezali na ezokoregroupe différentes provinces to eza kaka na kati ya libota ya mopepe non na soki nalobi bandeko oyo yanga tobotami tata moko mpe mama moko baza te wana na kosi même Jésus Christ tomonaki Jean azalaki noko na ye aakompagnaki vision cela veut dire bandeko oyo yanga bamoni ke baza na makanisi baye koakompagne mpe vision toza na bango mais bikolo nyonso eza na mpe so exemple ndeko oyo aza coordonnatrice ya axe Mokali ndeko Falon Mwanza aza ndeko na ngata aza moto abandendo te mponga aza moto abandendo ozwi ndeko aza kokamba axe ya cimetière mama Falon Lukusa aza moluba ozwi oyo mpe aza kokamba axe ya Mikondo mama Madonga Mana ye mpe aza moluba donc biso tosangisi bato nyonso ce qui est important pour nous eza développement ya commune na biso eloko esangisi biso eza commune na biso tofingami mingi naza na message mosusu na telefone ndeko moko aza kandida na ngale matinda moto afingi ngai na telefone yango eza na kolakisa bino bono alobi bino mais aza mpe kandida na ngale na Kimbantseke ye ndeko yango po atinda moto afinganga
aza na ngali mwana ngali ma me candidat na Kimbantseke matini ndeko na ngali ma finga ngai abino bato ya Kimbantseke bato ya bozana commune reculé boya ko sala na ville bokomi munoko to message wana to bimisa na campagne électorale to tanga na kombo ya mutu ndeko di mopepe bandeko batali bozali kolanda biso lisolo kitoko tango zali kokende mbango zali kokima tozali kokende na lemba na ndeko na suka ya émission na biso toyambaki ndeko edi mopepe oyo azali candidat député provincial na Kimbantseke pe azali président ya ASBL debout Kimbantseke ASBL ya monene euti kobima mpona développement ya Kimbantseke puis vision na ezali monene au cas où opportunité pesambeli à faire développer ville ya Kinshasa mobimba ndeko di mopepe nga nazongi na makambo etali élection ozali cadre na parti FCD ozali front de Congolais pour le développement au beti tango awa pour la démocratie au beti tango pour pandi ba candidat na engumba mobimba ya Congo et puis botuno mosusu ezali koyela ngai élection ezali kaka te kotinda ba candidat ezali pe kobattre campagne oyo nini kobanda mpo bozala bayende campagne ezali mbongo campagne ezali impression campagne ezali na temps oyo bino bosali 10 mois mbongo oyo bino bokobatre campagne mpona bato wana nyonso ekowuta na nzela nini d'abord parti politique evivaka na bacotisation biso nyonso bao toza bamembre ya parti oyo babengi FCD biso nyonso toza bachômeur te eza mpe na bachômeur mais tozwaka mpe mwa cotisation ya biso topesaka et puis nzambe apesaka vision apesaka mpe na provision parti politique ezalaka toujours na badonateur mpe eza mpe na bato oyo bandimaka bon tofinance et puis lorsqu'on est candidat cela veut dire quoi omipesi ondimi kozala candidat cela veut dire na ide yo moko oza ata na mwa quelques t-shirt quelques affiches oza na mwa babandero oza deya mwa biloko oyo bato bakoloba bon tobakiselo na oyo deja oza nango donc tomibongisi oui toza parti ya sika mais toza nde organisé organisation eza na mbongo ya leta te na mbongo ya leta te toza na mbongo ya leta te oyoki leta financera baparti politique leta financera baparti politique te eza se motu mwana mboka edi mopepe ya solo bokosorganize kasi chance nini bozali na yango na mboka oyo bino bokosala élection alors ke boyebi ke libumu ya congolais ekokufa nzala congolais akomibenga azali abandonné na pouvoir oyo lelo pouvoir oyo bino boya na kati po moto akosa yo te libumu ya congolais na ngongo akolela nzala bana bakobenga na bango na classe transport passe ya solo bayela biso batransport bayela biso nyonso bakoya mais transport ekaka passe libumu na nzala bana bakobenga na classe minerval ezaka katalo toyebi kutu ke baenseigne na ngonga oyo ya baekole catholique bakotangisa te mpo bakoti na grève chance nini obwana yango ya koganye maponami mpe bokobet oyo okoyelala lisolo ke ngai na numéro 130 bovote nga lao ke Kimbantseke bato bakolela to Kinshasa mobimba to Congo mobimba bato bakolela pasi oza na raison bato nyonso bakolela pasi et surtout toza kokutana nango même na terrain tozokende na baplace tozokende otali motu oyoki na mawa effectivement difficulté eza makasi mais totala mpe towuti wapi tokomi niveau nini biso aya nango babiso na tie mokonzi oyo ya biso na kati ere aye azwi budget ya leta ere baye gouvernement tokoti gouvernement ya ndeko Chibala ezalaka deja na ebandeli ministre na biso asalaka point de presse ya liboso sortie médiatique ne ya liboso etant que ministre tozwaki gouvernement ya transition na ndeko Sami Badibanga akotaka alobi na ye nakuti kesi nzungu polele kaka polele te me ya kotoboka na ndimi te ke maponami kokosama na 2017 ifo toluka mosolo toluka neni tobamba nano nzungu apo totya bilei yo nyonso boyebi e lelo na stade oyo tokomi nzungu ezwi mwa biloko na kati ifale na kobanda kosenga merci mpona effort apo totala toyebi no nzungu ekoti biloko mais biloko wana mpona kokabola eza mwa pasi mais priorité eza nini priorité ezalaki maponami tokende na maponami bakonzi ya sika baya place oyo bango basukaki bakokaki te mpo eza mpe na maplace oyo basali bakoki eza na place oyo mpe bakoki te fo tozala clair place oyo bakoki te baoyo ya sika bakoya
batala bon ah basuwe bakokite bon ba o bazalaki bakoki kopesa bato lipa te biso to banano na kosala nini na kopesa lipa cela veut dire yango wana eselaka makambo ebanda kobongwana makambo kobongwana mpe kobongwana na ndenge ya solo. Merci beaucoup ndeko edi motete motuna na ngai mosusu ezali boye tokokoyeba ndeko edi motete abanda politique quand mpe bazobenga yo sinzili ya Kimbantseke. Pourquoi kombo ya sinzili wana? Et puis question na ngai ya suka ezali susu boye ezali candidat député provincial na Kimbantseke, si je ne me trompe pas numéro na ezali 2130 tozokende na maponami bientôt là il faut bavoter. okokoyebisa na bamilitant na yo nini na bakandidat na yo nini par rapport ya ndenge tozokende na maponami? Merci beaucoup maman grâce à pona maloba na lobby otuni lobby tozoke na maponami si babenge nga sinzili nanga mona azalaki surpris na kota na mona bapetit mo babenga bango blessé baza basala eloko mo babenga yango armée civile bango balobi cette fois-ci mopaya akokota te cette fois-ci oyo nyonso azomeka mona yango eza baje akota batala ye balobi yo nde oza sinzili nabi sinzili nabi oui yo nde sentinelle toyebi yo nde okengela yo nde koloba tokotisa to akota te tokokotisa moto te mpo tolembi kala tozala banda tozalaki nango banda kala bango bazalaka wapi lelo nde bakomi koya toyebi bango te na bandi politique mwa kala na bandi politique nanga parti politique nanga ya liboso il faut to assumer bapase na biso na bandi na UNC parti politique nanga ya liboso ya vie nanga eza UNC parti cher au président Vital Kamerhe Lwakanengeni que je salue en passant. Ce que nous sommes aujourd'hui c'est grâce à lui. Tokoki koboya yango te eza histoire na biso tokoki konia yango te oyo edi aza lelo eza grâce mpe ya Vital Kamerhe na kolanda ye na makambo oyo alobaka na biso mpe na encadrement apesaki biso na bandaka na UNC mais tokomi tomoni ke tokotambola makanisi eza ndenge moko lisusu te nazalaki na UNC mais na kati ya UNC moto oyo asalaki biso papa Vital ayeba biso ezalaki papa Pierre Kangudia nde oyo osalaki papa Pierre Kangudia balobi na ye altika gouvernement mais ba raison ya solo ti lelo eyebanaka te biso elongo na tolobi jamais okoki kolongwa te il faut tozwa ba raison réelle po tolongwa po objectif faut tokotelaki dialogue ezalaki mpona baélection e nde tokokoma boye tokokenda maponami financement ezala alors soki eza mpona makambo ya maponami to bandana kolangola représentant na biso ya INC oyo aza na seni tosenga na yo abima tosenga mpe na badepute na biso oyo baza ya INC oyo mande esilaki babima comme ça ye mpe abima mpo yakotaki moto asuka bamilitant oyo nyonso bakolandanga bandeko nyonso ya Kimbantseke balobi soki ezalaka te oyo babaka na français si baboyi toloba si je savais le moment est là le moment est venu nous devons sanctionner tout le monde topesa mbano na oyo nyonso asakanaki na manda oyo bopesaki et puis moto na moto aza na esika na ye moto na pokwa mwana nyonso na ndako azongaka epa na bango soki omoni mwana akomokima ndako na bango aya olala epa bavoisin il faut otourne epa na bango bakobenganela ye mpo na nini ndeko di mopepe na message wana oyo opesi population etali yo lelo na etamboke opesi yo matondi po se faire violence ya koya pour participer na émission oyo ya kasi ya rendez-vous politique oyo ezalaki animé na ndeko na biso Nadine Mayombe ya Africa TV pe madame Grace Dissasi ya Direct TV moi votre humble serviteur Guy Bochard Joffé toyambaki ndeko edi mopepe oyo azali candidat député provincial na Kimbantseke pe président ya ASBEL de Kimbantseke na ye tolobi nyonso etali politique ya République démocratique du Congo surtout etali parti na bango FCD et puis candidature na ye c'est que des campagnes électorales ezali kobanda mikolo mike biso na bino tokutani babosani toinvite bajeune femme politique nyonso baya la nouvelle génération ya bafemme politique
Voilà la sortie officielle à Bango, c'est samedi à 10h na place IMK. Les aigles d'IFCD, Dr Yasmine Katako, la dernière cartouche à Kalamona, Mam la femme, la mère des vulnérables, Maman Chimène, Chimbumbu Kangoudia, bakozala wana pour la sortie officielle, on a peine à kozala. Na ba maman nyonso demi kimbandi ya debu kimbantseke bakozala pour soutenir ba jeune femme oyo ba leader asiko ba ya na makanisa sika pour na mbongo wana ya solo ya mboka na biso. Mbele ya mwa de pesa de bino ba mama mokolo ya samedi na place Ilika ndeko ndi mupepa pesa bino boya boyoka message nini ba réserver bino biso na bino to kutani ni ko ya botika.